bakosi idée bosambela nzambe bozana technique ko honorer tous les moutons au respirer soka kufité erreur na bino boke église ba favoriser bato bana avantage ko tanga ba désavantage ba choli bato ba commune kitoko résultat bato ba commune manka disqualifié bino nde bo juger match c'est le Varese to yebi bale mais to na faux Varese to bi machin champion ça prime on t'appelle ce prime ko l'équipe yo kanga lelo na vie ceux qui ba monika ka mutu fille boti bana mi balé message pona fille baby yanganité à quoi il a faux pour kitoko netini mi bali ba ya mais na 4 matchs ko ta résultat négatif et mo bala ko sembo ngali bala te musu ba bala na alliance mais moi na ndenge na ye na bimi na canal antela na bino mais na zana ba projet jamba te mais ko tu sa bino fika kaka ke ba yo mais tu sais ça comprendre très bien na ya na seva manquant objectif ka résultat yo ko so calculer la boy wapi ba biso ba challenger bar 0 article 1 aya mundia oui mundia de l'axe oui invitation ta selenga ya ki payer ya moni tout personne qui na fait faire relaxer ba o ba ninga ko sous-estimer ba ninga pas comme en Europe que vie est 0 ngana ke na zonge changer nganga te vie nzambe na pambolaka koyeba ko bonga ne pas dire que na camion ndako mutu kande ba pression valeur okoza na bilamba cher mais osaka sengo tete ngolata ngo par rapport à ngela mba tombola ba cholaka mais simba wanga mala Évidemment, ça comprendre. Si cause à la laisse n'est pas dit que chaque mois c'est une alliance de de kimia. Na ko benga moi si yaka fan. Bogo sekanga c'est capacité rendement nga manka. Naza age mo na bino te tona le kabino na mbula me bonga vanga. Mais na miss bogo pilenga pour botonde ba promesse nyonso. Mais nga na manka na nga naza na laisse na ndako ko le kabino batambongo mais moi tala. Na wala makambo yo kanga. Soki tende ba bola bazaka ne sengote. Naza mo kele limena mo sangite. Pour ne soit comme ça lobby na zanga ne mbongo ebelo mo pesa nga concurrence ke aye filité a son bicarte mais comme atongo ko futela na lalaka parce que kola na litoko et puis ça va bando to mabe pola na toko ki bobo ma na keka ko teli panange mo e mo nyama musele ke tazanga mission alola masinyo ya leka bongo yonanga pose courage ko kota na transformation ndeko na loba pardon bato bakamusi mukileza ki cité nyoso eza courage ko kota na esprit ya copie andimia chola maseka mais cause réelle ozo bomba ezala opesanga raison otanga eza nécessaire pour on de base ko bonga na vie monde entier sur 100% ko réussir na facilité tanga mais biso to bi o mani ba biso ya on a biso possibilité ça te quoi na pour na biso ba rescaper ngana ya mukilo kwa futi lipo bateka ya moto te photos za 6 bateka biso na 200 pe na kuta na mutaza kana mokate nda damanga na bimo bimo yo boso bo anga pa bangulu parce que ma pata fouti ba damango na bato tuna ba boulanger ba betelo chez moi côté kenda on peut se ba périmètre on peut ça la impact checker comme tazo to nganda ko lete ko kato bete ko zango pour longa vie nga se ko lamba te na ko talo ani ande na be ça marcher na nga pa on a ko profite la ko ma bete quand on dit que tu as profit sur le semble que l'eau la té bon yo na ko talo anyong da balamba to tala muta comme ça radio mitune bele mbimbe zate o même ça mwana suba kina songa na mikumba ça faut sombite yo moninga na ata bonheur ngo yo sakana o moninga do famille o botuna ke ba question dina tamba na sanga matanga bisika nyonso yo sakana tala pas échec surtout quand on a difficulté o bato moni ba yebani ba lekana ko bata matosala te tango ba yebani to pesi bango misu ba komosa makamlo ka ba bonga libela chaque eloko ça toujours na débit ndimanga facilité na vie ezate na opeso conseil gratuit linga o cholama ozonde mayelo tirer na batinde bazo seka seka po peso concentration soki simbi okoma pe exemplaire eloko na batu ba ebite tami bana base bele alinga ke libala kutu balika na mbongo ndena lekana passe ebite moi ti so la $10 ko yambo ebele na baro ndri bale sali 6 ans mais ça nga mbongo bani ka micro na pia komona ka tel côté na biso kutu ba soda baze bele bazo kanga pona couvre-feu lo bano ki ozonga pona nga pe loquet tout passe Comment il je bisa yo osandi ke ayo ko sabo ese na ki fiancé makamtu mo sazo salo yebate comment memi masina barta on se masanga zo betre maselo kito tango bare umeli masanga komi na se o so mbatongo le manika ubongo pa ma fifi wana ka umana ke laxike me contentement mais so bika barman yaka na de abandi ko so yamba yo umoni ma filo abaki je di photo ke ndotala e moi si abwele je baki no o asa muyibi
Haïdor Bokwala, le Brésilien Gilles Kouyaté. Haïdor Bokwala, le Brésilien Gilles Kouyaté. Bienvenue chez Haïdor Show, fidèles internautes, vous qui nous suivez de partout à travers le monde de votre émission Haïdor Show. Une émission qui est présentée par moi-même, votre Haïdor Bokwala, le Brésilien. Nous sommes bel et bien en RDC, précisément dans la capitale de Kinshasa. Ici, capitale, les Gabon, on se séjour en Abisso, en nord comme d'habitude. J'ai un grand réel plaisir aujourd'hui de recevoir pour vous un homme dédié, un motivateur, si je peux dire. Mingo Haïdor Bokwala, où il y a un biso ba star, où il y a un biso ba comédien, où il y a un biso ba musicien, où il y a un biso ba pasteur, où il y a un biso singara. Mais nous allons aussi il y a cet homme qui est tellement aimé, au Bolingara tellement trop motivé à biso, sans topé c'est peut-être 100 francs parce que nous allons dans ce temps d'arrêt. Après ça biso courage spirituellement, physiquement, il y a voyé le temps que le jeune et pourquoi pas aussi le temps que des humains. Il répond au nom des pasteurs John. Avec lui, nous allons un peu entretenir, pardon, moi, sujet mon gros social, aux concernés, nous les Congolais, pour ne pas seulement dire ceux qui vivent en RDC, mais ceux qui vivent partout à travers le monde de la diaspora. Et on va savoir à Congo, Kinshasa. Derrière la caméra, il s'appelle Richard Etessa. Déjà comme ça, je dis un grand merci à tout le monde. Les Brésiliens, sur Africa Lengi TV, chez mon frère Mike Lokamba, pourquoi pas aussi dans Haïdor Média Télévision, dans sur Afrique du Sud. Comprenez que nous sommes encore une fois dans Katia, Kinshasa, Mabele, Sika Batongo, Bakunda, Moutoulou, pardon. Si Richard Etessa est prêt ou d'accord avec moi, on peut déjà nous ouvrir le champ pour recevoir pour vous notre invité d'aujourd'hui. Il répond au nom de Pasteur John, à qui j'ai l'honneur aujourd'hui de le recevoir dans mon plateau. Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère. Et il y a un fan il y a moins 1 heure, moins 30, moins 40 minutes, il y a Royoka, Maramo Zoloba, partout, surtout en Afrique du Sud, en Johannesburg, partout à travers le monde. Un message de bande de connaissances sur votre émission. Vraiment, tout fort. Vraiment, tout là pété base. Donc, moni, aucune école t'es beaucoup mis à directeur. Autant t'es beaucoup mis à baban. Kendo tanga pozo mayelo ko komiso mutu na vin na vie. To la pété ça pour na mutu luka place ko bimisela ye o ko décortiquer et puis ça y valeur na respect ndenge pesi. Donc to la pété ça la dame. Bouchon parce que au début que premier bouchon dame abimaka victime pour na pesa ba privilège ba gagner dame. Comment ningo beta dame ça o liama na bouchon mais vous en posez pio kanga. Makamko tuninga. Vie est la dame. Dame est mukili. Ba bouchon de kolo mukila lokoti biso. Ceux qui déjà ponami na kati ba bouchon ba pono pour batia na mesa dame, c'est comme ça déjà parmi ba favori ba poni na nzambe. OK. Habité ça vous comprendre. Très bien. Écoute. Ko tanda na placement etali yote. Ndenge kolo bouchon simbali bino ndenga tandeli bino na place à terre, na terrain. Attaque sima tout et pesi favori que 20 bouchons ba organiser équipe nanga ba bangoy. Na kati ba bouchon et un ami ici, c'est victime, il y a un capot, on peut se faire un privilège, il va gagner équipe. Ceux qui ont famille de quoi Koufa, oui, un macamonzam. Au moment où il était manquant de vie titulaire, assis sur une chic à Dae, faut qu'il n'engage au Chamana qui liboso, Liamana, Ngana Kokota, dame. Et ça n'a mis sous ce bakena na dame, bakangama na coin. Pas bimana coin, faut me raconter dame, ça m'a pas bimisa, yeah. Et belle baroupa, fille dans la famille. Ceux qui ont bomi te posent ou à te resungaye, te. Ah, ok. Azana na vie, mais quand même le roi bouchon à quoi da, ya dame. Là, tu sais qu'on comprendre le périmètre. Merci. Or, ceux qui ont eu au côté dame, zoua. Et puis, bon, ça n'a vie, bon, favoriser, mais, exacté.
keba na vie yoka place na ça bo sous-estime kaba o bo mwelo kwa batanga tende ba voyou te yokanga sikoyo plan de guerre akolo mokili ndenga tinda biso eza challenge à calcul sur le plan na ye na koya na libuma famille wana na jelo ni na bango me makam nange qui peut famille te mère na bisa ko ina ngabi na bota mwana voyou famille nanga banda bakoko tilo lo bentelo na bentelo mwana ya bolole ya voyou za lo biso mauti wa wapi c'est mobala ko ksembo ngalibala te musuba bala na alliance mais mwana na ndenge na ye na bimi na canal nzela na bino mais na ba projet jamba te mais retrouver sa bino fika kaka keba yo. Les deux choses comprennent. Très bien. Na ya na seva manquant objectif ka résultat. Yo ko calculer la boy wapi. Ba biso. Ba challenger ba 0 article 1. Aya mundia. Oui mundia. Mundia l'accès. Yo comme mundia. Non. Oh c'est qui? Ya mnoni d'abord mundia. Mundia za lingala me ba terme laïque. Ah. Mundia l'accès le kosa quartier. Yo ça partout. Na quartier na za lokwa petit bitinda banda kunyo. Non so pone kolo. Les deux choses comprendre. Très bien. Na za ba petit bitolo atabo teki lo pangu to longo ngana kendara na quartier ngo te. Donc deux femmes ko la l'ondire joro ba prêter na ba ganga ba mila ba lazio. Donc il na pas deux choses comprendre. Yo ko la bi bamba boy. Yo la te bilambo ba ninga ba lati ba lembiti ba pesi yo. Na ko kanisa mawana ba mona teke tia zo lata ba zo tina maseka za manka. Faux plan. Yo kanga bien ba tu pesa ba ko essayer idée. Bo sambela nzambe bo za na technique ko honorer tous les moutons zo respirer so ka kufiter. Erreur na bino boke église ba favoriser bato ba na avantage ko tanga ba désavantage ba choli. Bato ba commune kitoko résultat. Bato ba commune manka disqualifié. Bino nde bo juger match c'est le Varese. To yebi bale mais to na faux Varese. To bi machin champion ça prime. On t'appelle ce prime ko l'équipe. Yo kanga. Lelo na vie. Ceux qui ba monika ka mutu fi aboti bana mi bale misat. Pona fi baby yanganité. À quoi il faut pour qu'il te connaisse ni bali ba ya mais na 4 matchs tu as résultat négatif. Yo kanga. Premier négatif fi mo ko za la fautif na ye. Ma bambel lisumana en voutema. Ana kitoko mais soko linge bo fani caractère ma be est-ce qu'on voutema ça wana? Exact. O mangaka mibali ata mbongo le kanga na ko mena nayo jamais. Lala na nyoka ata na chambre munene ko banga ko nimba moi cha munoko mabe. Habité et très bien. Pasteur John, merci beaucoup, comprenez. Il y en a qui ont inspiré votre façon de parler et motiver à Bisso. Maintenant, le logo Pasteur John, avant de voyager, nous avons surpris par Magui, nous avons Congo, mais tout le monde a Pasteur John, Liban, Mboka, où ils ont tellement un motivateur. Et les gens étaient surpris de voir au Comessico, tu vas arriver à comment, si je peux dire le terme, j'utilise le terme, mais les gens sont en Europe, sont en Paris, mais Pasteur John a Kéi et Azongi. Qu'est-ce qui a poussé que aucun des sites qui n'est pas tout le monde a gagné avec nous, mais au stade pas une année au retourner au pays. C'est par rapport à quoi? Moi, je pas si content qu'on a bien. C'est aussi là. Faut y aller. Chaque mouton muta salama na ndenge salamele yo kanga bien. Na lula poto depuis kala. Na ju chance à okende pe na ke. Na lingaki pe ko tika neti batutu. O yebi na meka ki pe. Mais na tali conjoncture na ndenge sengi na ba dire. Et on l'excellanga ta déjà na ndenge déjà côté de terrain déjà ça n'attend. Tala joueur en forme. Pour que le championnat Mindelo, tout un document a 2 ans pour tout ça légal bien. Or championnat n'est qui ça et mon ça répète na mi soba ya batu. Andimia son abeta championnat n'est tel joueur à Mazembe par exemple. Est-ce qu'on refait Milan? Il y a pas peu près. Milan le qui est na moi budget. Mais bon tu vas na qualité confortement moko. Nga selonga na musana sala kandenge bino boye li peso bima na parmi po mutabek singa na potote mbongo na nga monde sel singa makamna ko poto o invitation mutaselenga ya kipe yango moni tout peso ke neka na fefero relaxa ba o baninga ko sous-estimer baninga pa comme en Europe ke vie eza zéro nga na ke na zonge changer nga te vie nzambe na pambolaka koyeba ko bonga ne pas dika oza na camion ndako mutu kande ba peso valeur okoza na bilamba cher. Mais vous avez 5 ans par rapport à l'amba tombe là bacholaka mais simba banga mala ça ça comprendre si cause la laisse n'est pas dit que chaka moi c'est une alliance ndebe dibandi de kimia te na ko benga moi si ya to fan bogo sekanga c'est capacité à rendement nga manka naza age moko na bino te to na le kabino na mbula mais bonga vanga mais na miss boko pilenga po botonde ba promesse nyonso mais nga na manka na nga naza na laisse na ndako ko le kabino batambongo mais tala na lo makambo yo kanga soki tende ba bola bazaka ne sengote. Naza mokele limena mozangite
po na zo ko comme sanga lobby na zanga ne mbongo ebelo bo pesa nga concurrence ke aye filité a son bicarte mais ko comme atongo ko futela na lalaka est-ce que kola na litoko et puis ça va bandoto ma be pola na toko kola ne poche ni bandoto ba angelu na pesa no pe témoignage. Alors quelles sont les réalités au tu mettre na poto peut-être au conseil ba jeune no ba réalité ça que mukile abia soko yo ka problème na ngeza bo muto alenga ye mokote un koya na nganga te na senga ba changa ko cha na te so comprendre na zo biso vérité to vivre le corps ba to ba animer ba on na Nintendo joueur na Nintendo so ka chebia chimite eza na maboko ya muto amanyaki na tinda beta chimite so comprendre to vivre le corps na Nintendo ba bouchaka nga na selo muta changa na muki e beto li ba kutote ninyo ko longola nga tala lelo nde toza combien bakufi yo yebite combien babota million nanga to yebite siko par ninyo ko bima faute pour moni nga manka net na bebisi mukili mobimba so comprendre donc moni nga tikela nganga na lenga kate po na bida calcul que na ya karo adam na respecter pression nga na za soki ba lenga na pesa faire na baninga so na kangami na ko kota demo so venga so po koti damu te ko matela ngate makameza pasi tala na banu makama mikende ko nanga okotika la kolinga matata bobote lekoti na 100 kolo mukila sala biso tuna satana malinga mandam bongo yo na bana ba vérité cheke bonina non pe puis soko bongite ko kota na ba sentiment ko bimisa fe faire ko sunga ba tout est que pour maweleka yo okokwa na mpusala pun habité sans comprendre comme passage on a un peu de tout parce que si quand selon moment quelques minutes tout le monde va nous savoir ça disait moment où installer l'orage partout ni ni to salité. Et dans cette chanson, les gens ont référé aussi beaucoup plus par rapport à la jeunesse, c'est un rôle bas. Que tant au binin, tout saleté de ça veut dire qu'on a presque tout fait. On est maintenant sincère aux ambitions, il va fatiguer parce que charge comme il y a un gouvernement, il étant un homme intellectuel, au groupe ça un point de vue par rapport à la chanson Nini to salité. Chanson na ba sale bimi nango bien. Nga mélodie tende ko sala ke makambo changer na pays. Ko se kali kambuto ko kumisa ngo bongisa makambute. Omoninga na bano makama mike so koti na idéologie na nga o ressentir que ozala la style wa un na yeba makambo pays te mena na pays yo yo kanga un na boya ko kota pour kota nga souci na revendiquer droit nanga comme si Lumumba tanga senga lipanda pa mindeli yango ebomisa ye na senga indépendant nanga na kati ya Congo menaka congolais na lukela kanga comme si na zana Tchad na Gemena na zo bomanda to po pays nanga ebima ngane ngoza soko chenga na TV pona tala film bimisika utininga na lala yokanga mais soko bimisinga na tongo pona kopa te sali 4 jours na konimba te pona na simi mbongo te pour comprendre pas ngana za pona bike ngao na kosimbisa nani na bashi ba 60 ans loko makile na maeza na katela ngamo corner bocho la ngabo comprendre te mena suka sachet bima ko pesa nga raison soko je mamaka na lo bawa kolo mokile to sambelité soko za tako biko force te mbamba afungola ba porte. Mais ba koso po bonga kende lo sambo non non ke lo sambo po nzamba ya mbanga na kota lo la batela na batilo na ibite na bakana nga erupé mais ko lia na nga itali nzambe ta asa simi na partie A tina se yo kanga bien bate ya bino vérité bato akala bakutana kana ba anji fara mais bon mengo na bango ba kota ka doute est-ce que anji zaki asolo to lo kuta po moneka mingai bongo yo mona anji te ba transfert ko bonga na masolo comme document on dit mengo po yembo komi goy tokenda naza mutu mukila te okoyeba okokufa na ba projet na okende lola mais okokite challenge yango moninga technicien premier professeur nga moko kolonga na bimisa nga so na simite lo bata mort pona beta 5 ans na Congo salipa faute na ngate e indelinga taka nzete lange komi na mvula mware nye na zaka ta mort mais ne pas que ça igoi ana funga me yindi makama changer te ke bana facture kangami na embouteillage ko se kango tato pisani makolo mulai tant ba ko fungola ko doubler yo e bele ba kangami na embouteillage omona ba se kam tuna cercueil ko zo tala pandanye palmarès ko yeba na temena suka ko yeba place makambo eza ndeko na fungolo vrai omoni fi même na ba famille so comme na difficulté chebino mo ba ko lingi lo likita pe ba sali faux yango moni ko bimisa ba projet na hotel qui parti que ce soit même chebino na mona mwana mobala na moi satike na famille mais quand la famille ba tindiri ba le panzana famille na mo propre ba komo tonga moi si ba bimisa ba faute mobile ya kala ya zo kansa ba training nga wapi njoko ba piri ba teki ye jida ay beleti na ba famille noter bo zo wapi aba na mama mikea très important maman no propre lingaye mais keba eko inda pe ah maman na yo na lebiso na biko ba mama te
lingai makasi mama na tasa misala molili bundisa na sa pongi mena mo ipesa mbongo pasa mama boti yo mena je biso pe kaka yo okoza na bambonga mike au pire moi ça so mama bigudi na mayela moi sinanga sa ba technique kaka mama boto pa tela bi comment moi ça zo renyo lekanga diabo ekoti soko boye tenga pe na ko kimia te parce que oboyela nga moi sina problème nini bokute ne mama be te soko checker bien ba la mo mama sala yo o rembourser te o so bongisa moi sina miso baboti na yo egoinda soko nge bongisa moi si meme na kubatama amoko se pesa mama na moi si bakoma lokwa bambanda pa ba kenenzela moko mate ko so wapi so yo kinga sagesse à l'école mais parce que le vague zo régner le ba fille au monde ba mariage na ko ba biso chaîne le monde ba chaîne ba bala na ba âge avant le ndenge sécurité bala na ba chaîne avant mais c'est pas en avant wana za ko bala na te ba posa nzote tini mo ba kendo ko mibali na ba avant te ba religieux vraiment na bia libala na kindumba nyo c'est ça ekobo moko ba bongisa moko ba tikebe ba non yebisa yo ndimanga ko nini yo ngata kindumba ya frécop ya ko faciliter ko na pas ça ba je t'aime na yebisi yo pesa ka bisengo moko lokwa marié mais wana ba tikebe ba moko ba bongisa pourquoi longue durée courte durée mais nyo c'est ça libala na je biso ba piste parce que batuming bana ba posa nzoto ke kota na kota ba tabala tanda salaire asandeni comprenez c'est pasteur Jean voilà na lo ba so comprendre ana posa nzoto ake kota na en fait ake bala na volonté na ake bala na posa nzoto kosi ke ça libala donc ne ba posa nzoto on moni ba clair so ça ba posa nzoto luka 5000 10000 fa kota ba bala bandumba tuna za information ba l'action ba zalaka so ko tena ndumba sisi ba posa no simi nzelo okay o bebsi mwana ba tute mo sisi marché na ndumba azo sema miteza kama mikumba na bi technique ni ya kolongola to kubo akobota mais yo sana ba posa nzoto ro ko ndumba kendo talifi ya quartier bi te petit je t'aime or ye je t'aime akati kande ba ya tu ba bala se ko bala so bala nga or na kati se ba posa nzoto e mebino tina libala tango ko sana ba papa tali kenda ki yete ma foi na ba no ba ndimanga tala ona bisa yo libala na ba posa ça différent lelo ba jeune bele ba simba ba balite comment muto abali azana facilité ya konyokola moko ke na bisengo ndira tikati ta lelo ba jeune garçon pia katolela mazana moi ça tiena moi kendo tale na poko sorti $50 samedi dimanche na bar moi si azana ba kaka o kende kilo zo simba te moi na botami li pas pesate mais moi si déjà mobile déjà ba fantir au moins moi si na ça zemina na botite ba normali ma ça te film sur du toy pembeni loko la réserve pina car ce que to boki to bamba oyo et bien il va vivre bon na j'ai biso comme mabal jamais or bolingo soko lingi comme lokola ndako bakangi ba boki fungo le bu e bungi ezate le dimanga tozana ba français ba anglais makambutu mais manka comment ba mama kala na mibala kala batanga te ba batela bolingo ti lelo ba nuna biso to bima wana lelo to yebi mukili mbangu to yebi ebele me boto se ko bana nezate na so biso makamamike tala mwana mwasi oza la fiancé na yo bozana kisasa bozo solola nano mwana tali peka libelete mais na photo Facebook ya mobile musacha mutambo na poto mutakala sa moninyo nyoso azokanga ba photo ndire mutazo tongola talo ko ponela wa menga na ba 1000 francs manka na ya bisayo c'est très fort ndi manga makamna toko bisitala ona lo ba no vérité lelo yo omoni sata aza kolo masumu mais makamusu sata salaka etali nani te makamusu sata talaka etali balaba nini tout salaka etali nani te makamusu sata zo sala etali ko baba ngoni etali amusu to sala etali sata te po sata za kolo masumu biso to kwai na ba danger mon frère na oloba na o Dieu m'attend parler avant sala makambu ko koselaka nzambe na satana te po sata za kolo masumu nzambe da pesi opema bitumba onga na leka sana betela batunga moko témoin o esika musu na kenera na bima suma na nganda po na iba to na kima likabuboye boye mais nzamba zobo manzeto kana ko matongo seka linginga makambo etalinga no to arranger nde tozokota buso mapeto bambisa takanga biso makasi na bate ya lelo babi mutuna makolo to bamonika bino eza mfutema nya foge komanga na yaki na nzamba chenga pona ko bonga na ngaba transferenga lokwa prophétie boniko yo courage yo mtoko sa elanga posa prophétie ngo bate ya bino bien tala so yo kinga o comprendre vie ndeko omoni courage nango o signe makamusu so ko betel bato ko piquer crise et comme ça c'est la ndengo ça tout le monde faut signer na ta courage kana muselekete tala muselekete
oyo na bandeni tala museleke te amoni bino bofandi azoleka kobatama omona museleke te bondo leka akimi bondo leka abangi bobengene soko to bani tala mfutema azoya koyeluka ni nzela nanga kopi bokangi na sala nini tangu nzale zoma tape ko sinya museleke te zoma e mata omona alimo baleki bino mbangu okimisi nini balo nasa koya ya soki boboma na keka koteli panange mo nyama museleke tazanga mission alola masinyo leka bongo yo nanga pose courage okota na transformation ndeko na oloba pardon bato bakamwisi mukile za kisite nyonso eza courage okota na esprit ya copie andimia chola maseka mais cause réelle ozo bomba ezala opesa nga raison soko mitiki osamba te qui me peut comme il y a trop de ça les problèmes ya copie eza te mais keno tala belé bana basina bana bazana ba makara compagnie te bazolesa bango ya na to vérité tambola partout mon mututa so vivre bana pe so benga papa mais papa ça makara compagnie ta tombola pe bana mona babi papa solo yeyo moi si pour que tu litu ya boya bité mobile nanga na linganga mingi po ba besoin nanga zo kokisa tala mobile ngo bambonga biba mondre mbonga so bambana kola nze ya nzete mais moi ça so ko ele mayanga nazo pesa ba périmètre oyebi nde piste te oye terrain moza yenga bale matemacho kicho bimangunda okosenga changement sa babuka oyo bolole na terrain waya oye wapi maintenant passage Jean nalingi be tout comprenez vous êtes vraiment un motivateur au bateau balinga moi trop par rapport à votre inspiration nangana ba votre vraie identité quand on parle de pasteur John vous avez un pasteur vous avez na cellule de l'église bien vous avez un jour aussi mais quand on est ça na batu ba ta biso cellule yango ngi cellule kendi wa te mama bonzana la maki ba dimanche ma bonzana ngai za ngai ngote ngako ça na suscité polo mukila binenga zo zo en charge Elias azara na tango akala mutei munene balesaka na corbeau mais ba patron bazalaka ngana za mosala nzambe te soki mo lokume mona na mando kosela nzamba pamboli nganja na ko sala ki mangicité ebele babimi bayebani ba kosa nzamba pamboli bango te ba komi lokwa miyibe batelema na nzira ba sosko ke mutu batale bena ba domaine nyos na loba na sabu fraté au moins mtonga bimi na sombi ndako na zi mutuka na bakabelinga $5,000 intoxica ki mutu moko mona za na mboka bani ko kotela makama ko bangisa soko pesite nzamba ko boma yo mona nani na safira te tala azokama mais o mutu mo tsanga ko mala c'est comme nini pona ko ba zwa tant ya ko saliki na TV je suis béni tant bo tendenga saka ba bien nzamba pambo njonga nde moyi ya escroquer batu watale bele fo ba bénédiction na te offre nga yo monde ba bengisa batu walu nga kenda kuna so mona nga na mona otenga comme ça comment vous avez un bon téléphone filmé bad yo sana bandeko basili passe papa nanga yo mani ngamuta kolekisa okokanga te suka na makamno kuna bandana bandeko no basanga pambola bango nyonso simoli ko kabela talibanda na yebiso frère balinga ka ba chantage ndeko na wa peso ba périmètre carré tambola na ville kene ko to ba koka so no ba faire ba sa ba kabela ka bango te po nini na mona na ba Carrefour ko taminda rouge be ndika pesa le bazoko ya muta tomboli vitre le quoi TV ça tena radio mais na pesa yo exact mais tant à TV benga miale bozo baza combien hôpital maternité babima ba mame bele babima ofele ke otabana ba mais lenyo na mutu ebunga facilité za na monde ko mukilikuta chao ya facilité te za nyongo o sambel telifelo et c'est to senga ya koya kominga na penga na komi lisuma na mi jem ke komi bembe babeta fimbo awo ko yebo ya tereza na tereyo oko nunao ego yebana. Mais pour ça, John, comment peut savoir une personne est courageuse par rapport à votre point de vue personnel? Une personne est courageuse. Tout le monde a tout bien moto hasard courageux. Courageux ça bon. Au bout la courageux té. À qui par rapport à ma cambo ça ma tongité. À ça focaliser na ma cambo ko bingsela li pas. Un courageux dans la maîtrise. Quand ça pierre comme kolanga so boucher tout le monde na maîtrise on dirait mutabi projet ko simbalo lobby. Courageux vivra bongo. Courageux ça ko mutu mo ndire ba lakie mato c'est la lere ko kabonga ke akende biso ba courageux. Atebeti na nomona kana maîtrise. Parmi que ça oza na mbongo l'école katena otalote. Obenginga na pesimboni. Okabelinga na zu. Obeti kara na tikiyo. Moko bunga te muto ko bonga te na vi bilanda. Wetre batika yo wangongo. Oza si poste na yo nini. Match bani to so lenga nini yo bolole. Wande fainéant. Fainéant et compétent à céder via valeur. Na fungola ba schéma yo kanga. À céder via valeur. Bango wana. Oh. Balingi ba plainte au PC 1000 fois panto
bando te que le secret quartier na batunyo sokutu poto atonga ouais c'est pour préciser comme tu bosser que no tongo pembeni yé yo moi na vie garder bande vivant na lixir on dirait so bonga je te dis devant on ande no sala on lixir les années ça ka propre ne blambo mukyo sana ngo OK côté ka dignité te olia te secret ko muta tonda kisoso pire ya kati côté le do c'est batu misisu melangenge okutana mutalolando ko dameta ta chambimi baka na sina to na tonda ki muso anzala makasi te ko samba pana mukolo moko te ka dignité tika la photo libela ba panza ko sango partout on a lo ba so za na matin profond batela challenge nzala de jiro ko bomote on les a checking akolo muki a coach na sei c'est la formation ndenga tindeli yo donc tu ko boma watu na guerre za répète faut nyoko man entraînement yo c'est par na bien mais si tant nyoko man entraînement mbangu pembe maloko lo leme koya yo mona ka kufa peut-être yo ko kelo ko sakana challenge yo yo quand tu vas à la quartier dada ndeko si sonne on a timé ta terrain o ko bima wa mbongo ka o ko maka mtadine ba le boko ka lo benda o ko yeba yo biyaya wow c'est trop fort comprenez c'est un motivateur ngalo baka ngapona ngana baka wa mutu bombe faut gouvernement na biso ba luko sikama ba pesa yo et ça la biso vrai ayi na yo kuna bolanda te wana makama mike o base contrôle de yango na fungolo vérité tala oyebi mukili ko za complexité zala o zangi me batu ba comprendre te zala to za côté ni na mileni ni sika nani côté ni garder bande zala ka très à l'aise on dit melanga nzamba funga ba porte ko bonga se za rapone église ne batu to église ba pambolama ko bongeza concentration non zo mona calcul on zo mema yo de kendele na mona kamia ki sake comme voyage par rapport à kamia sike ku financer nanze là wa chauffeur nini yo qualifié tona nde makama mikolo parce que John impact des études na vie ya mutu ya jeunesse impact c'est étude impact da kotanga eza nécessaire pour on de base ko bonga na vie monde entier sur 100% ko réussir na facilité tanga mais biso to bi o mani ba biso ya wana biso possibilité ça te quoi na pour na biso ba rescaper ngana ya mukilo kwa futi lipo bateka ya moto te photo za 6 bateka biso na 200 pe na kuta na muto zakana mokate nda damanga na bimo bimo yo boso bo anga pa bangulu c'est ma pato futi ba damanga na bato tuna ba boulanger ba betre chez mako tekenda on peut se ba périmètre tala on a biso za tala moni mukili o comprendre lo batala il faut tomboke la yo révolutionner le yo senga indépendance yo bisa mutu tambola na checking on peut ça la impact checker comme tazoto nganda ko lete ko kato bete ko sang polonga vie ngasa ko lamba tena ko talo ani ande na be ça marcher na ngapa on a profite la ko mabeti quand on ngikuta thabisa ya profit so ko be ko sambelo kelo la te bongo yo na hôtel anyo na balamba to hôtel muta o comme ça nga radio mitune bele mbimbe zate o même ça mwana suba kina songa na mikumba ça faut sombite yo moninga na ata bonheur ngo yo sakana o moninga do famille o botuna ke ba question ndena tamba na sanga matanga bisika nyonso yo sakana tala ngamwana sekina na ya bis tala ngaso ko lambite ko tuna nga 3 questions te po bagare ko bimonde bitumba bakabola biso ndeka ninga bunisa ndeko yo na simba ndoko simba yo mais oyaki boye te sakana yo ba question 4 comme commission na samba na commissariat yo lambite ba question ko inspecteur andi boka na mutu boni bazali obunga tena ninge ko kana ndeni matana waka kuna te bonga sani wako tomboka o pesi ni na tomboka te yo asim sanga pe mwana mema ina suba abebi sanga na yo konga kuna yo kwa kuna solo wa kama na yaki nao parce que John na comme loko eda jolo baka soso alia ga ko kina mngongo na olobango na vidéo na récent les cas wana soso alia ko kina mngongo na ça veut dire par rapport à vraiment quoi vous eza nango facile eza na minute oza sala likambo ko sepesa yo me ko sepesa batute na ko sepesa batu se makambe ko mebele wana ko batu na fungolo vrai elo ko sebo mabiso na likambo 10 mais na sala makambo 100 au quoi un échec surtout quand on a difficulté o bato moni ba yebani ba lekana ko bata matosala te tango ba yebani to pesi bango misu ba komosa makambo ko ba bonga libela chaque eloko ça toujours na débit ndimanga facilité na vie ezate na peso conseil gratuit linga o cholama ozande mayelo tirer na batunde bazo seka seka po peso concentration so que simbi okoma pe exemplaire eloko na batu ba yebite timing bana ba sebele alinga ke libala kutu balika na mbongo ndena lekana na passe yebite moi tu sais la $10 ko yambo ebele na baro ndeli bale sali 600 mais ça quand mbongo bani ka micro na pia kumona ka tel côté na biso ba soda ba ze bele bazo kanga pona couvre feu le bano ke zonga pona ka pelo ke tu passe
omoni marché nazo bisa yo o senti que ayo ko sabo est-ce na ki fiancé makamtu mo sa zo salo yeba te comment memi masi na bar tango so masanga zo betre maselo tito tango bare umeli masanga komi na se o so mbatongo mandika o bongo pa ma fifi wana ka umona ke laxi ke mécontentement mais so bika barman yaka na de abandi ko so yamba yo omoni ma filo abaki je di photo ke ndo tala e moi si abwele cheba ki no o asa muyibi na lo ba pete bokoti ne ba faux poule bozoki ba tressa ko yeba me bolingo kanga bino misili ko ba posa ya ona ba ke mabala eza ba posa nzoto bana mingi ba yeka ba posa nzoto obunga bana ba posa nzoto te ba sanga makoma kaso ndire banganga oh wana mwana buti na ko sote komanga na chozemi na yo obisinga ke na retard orena sepa na siliki ila sike na lingi mwana te mwana limufa baluka détournement contre ba parole balinga ngate na force bokomona makamuna ye yo so sumba longoli nyi mwana nyame sali 3 jours banzinzi batele makana ko l'aéroport cela nyezo sila te sakana yo so mwana sisi damaso bakoseli mukolo ke ndali yango yo so mwana makolo mwana so tala mwana poso meme na ndako eglise babikola ye na we biso mwana olati la mbozo tala mwana ndira ba forme nganga mwana za kwa nganga te mwana nga koyeba yo so mwana zo simba couper kwa jido yo so pesa mwana biscuit zo bwa zo mwana manyoko ndazo yamba abike litondi ye yo kutana ba don complication machine abana pour difficulté renforcée. Et quand on dit aujourd'hui qu'au Congo nos enfants bako on a vie bien té vu des possibilités difficulté ya bana mingi bakoli miliki biso na mikoto sana manka bongo bana pour na miki le moni petro hein moi na miki na poto bana basaka na ba boloko bate na loba critique té na loba no conjoncture biloko tu na loba iso kwela mingi gouvernement c'est compétence quand on pesa bato ba vivra mise en garde ko kota na ba rere to solo kum ka boti mo sana makoke ko bomba mwana na yote o kita matama lokwa kamé tout tene sengo kum ba bomisa na déborser là ta ba fille mingi ba 20 ans 21 ba ke mabal tana kati mabal ba comme le comportement lokwa ba mama bilonge koli enfant likola nzala na kolala ma kindumbe be na butu bamona mbula matanga to baksa mwana o bozana makere bebi likola nzala mwana zo tema kwa déformement ozo mwana ngote mwana mbimba bando bote nimba katafa nimba po pesa kisha pongi o mwana ozo mwana ko boti bomb mais mwana fandima normalement mwana fandima mwana fandimba mwana fala bano mama na ngina yaya mwana fotambo kuche na zola nimbi saba yebisa ye mwana solo ye yeyo mama ko kotala lali kakao na sama seki oya ya lala wat tiner misuka pali pa kwa puku babeta pa edananya yo naze bombo katara ndeko nanga oti nanga makesa na le kominga ngotala mboko toke na mbo mwana ine atuna mumba isa nani yo tamona kisasa batam sabe na prince kota banzela kacho mona Congo place fandi okoyeba ngamona kwa Congo komikoko esili minwa oui Congo ndia komikoko bo tira fédérer sport ka obe même na coupe du monde Congo vétéran pe simba yokanga apeso ba boule changer omoni Congo soko tomboka liyote italiyo okanga bandoki partout na fungulo tango ba tomboka lingi za analyse la analyse sur quoi en fait moninga na ko bamba nani faute nanga moteni ya kotenga ke bafutanga d'abord nga konfute bafutanga bandaltile na kufa te pani komanga na sana ngambo ya satan na saka masumo satan monaka mais satan ko ko bomanga te menana côté na ye ça il fait satan na za yeta batia kabino bien soko révolutionner yo moko te batino yelela ko bimisela oyo te ko pesa raison na koza nanga patron te mais fona tombokela nga po bato nzamba ko tena côté na ba sentir que te ayaka ta mortu eza concentration difficulté au moment on zokemba na idée mutu te bakosa ko bengo pire na lera masanga na ya fufu tata ko saka pire na maladie kinga na visite ka mutu te tous les pires so bazimbongo bakoma pesa mbota musiko ndire baleka bolibi bino mais tant bazaka pire ba ka pembeno ndire balingiomi mingi et puis ko bunga tata beti kope ba yebite ba pousse na ndire ba ki solo ozaka boboto na lero yo zoba afungolo ba schéma revendiquer droit boboto na ngepile ya nzambe te bo pimelanga na ko pimela bino te mena comme ekenge très profond makam na loba na théorie pour comprendre tala ndimanga na afungolo ba piste clé ya vie soko salere bato ka bazo sunga wana o sunga wana ka bato bakosa obetele maboko bato bako panda sango na oba bango wa yebinga te ko lobela ngani na oba na makama mikiri umai na vie
éviter bakumisa mingi sa motif. Donc il n'allait pas marabout. On a flatterie, trahison totale. Et là, tu vas avoir la possibilité de quoi no noki. Na vie. Salaka di kambu moko batu bazaka kidiba. Na misu bimaka lokola ba yebiyote. Ba chola kamena kati bomba makamu ngolo simba. Ba ko témoigner ka komora musika sa ba solisa yo. Moni wana ndenga zo nzamba sala. Na vie. Mabe na yo nanga pia keza. Ozo expliquer batu ndenga ko vivre mobonga te. Ma solo to na lokola likamalo kuta fo ba cholomi mingi. Ba ke pembeni tala bolole na bisa yo. Ya moninga silence. Na bombanga na tambola kaloka zoba. Mukoboko mona boko kamwa. Na vie keba na mwasi polo atasa kitoko. Koche soka boy changer. Tobi na lero kitoko tenero bombo na ndako. Bomba ba defo na ngapo lokumu na ngetika la partout. Tana zanga mba pesa nga valeur. Kama Mikolo. Mais c'est pas facile à Mukila lelo d'avoir une femme comme ça. Ni alia kamuti soko koche bien ba ko sakane na zoba kanto simba kisi. Amoni jigi na pesa sekaka. Akosa su mutu te. Yeba makamu na lo. So vous comprenez comme nous allons beaucoup zonga. Na te nini pas comprendre. Eh, ma belle nous que tala batu na 11h, na lamba su na 11h. OK, bi maman habité, bitinda. Que dara ba 17h20. Afraga kuti mande ba kulu maman ba benga na yo. Exact. Pour kanda sel ki bandi maman ta mutu na mutu eh. On ba pesa mbota bien ko kota, ko bebsa konta fufu mande bandi muka. Ngato ndimi na sina kuti fufu na kendewa. Na ko pikola maloba na ko tunu ndira na buka yo. Bon, il m'a acheté un FF. Bon, il m'a coco. A bon, t'as déjà choco fanzana. Na yeli fufu yo. La vie ça comprendre. Dans le pico va bien na masolo koloba. Okoloba. Nga na ko mona locataire na tembe na kati mwana oti. Pombe fufu pesa kizungu na sola mikila. Oya koli jemba. Yo mo ko mwana fwase. Na mona ko mwana ba kokana. Yo, na raté. Yo. Pasteur John, le moment balba pe mingi na de comme la payo babara. Basala ko sa somu paye kotala moto. Somu paye en rabatu. So ba pese ba servir d'amance abeta ngo 40 nire. Ezara ça peine ça ngo trop. Mais na oda metro. Ezara par rapport à quoi? Si ça 9 football, ça va. Si ça 9 football ko le ka kolonda ko babeta nga maboko ndire lore. Fani. Ba check 4 pas yo katamba na comme na buta siko maman. Eh mon père si c'est bon accélérer 3. So ba accélérer to kotala bango te ba biso lokoso. Kosa ko tuna mwana. Tia étudier ou necho yo kite formation ko européen yo. Tango hôtel ngo ba che kosa ko kamwe. Maxime mususu yo ka mususu. Lia kaka. Poko lobby Po. Ba je sude. Ozo kosa. Ndeni matanga yako ko ba usana sasa. Yo, nyaza kuna formation. So ebi shema o te ko za manga. Yeba ko tonga yo ba melo mbondo. Yeba ko tonga yo me ba melo mbondo yo yeba tonga yo otongi yo ba melo mbondo ngana ko tisa fufu na yo mokote linga ke na laki nanga muke fani mengam na sisi na yebi so information so linga novelas na yaka tanga nakata likwiti na bandani nga mingi ruby matana bando kat ruby penda turo ba ko boma abebsema moente otiki fufu eri osolo bangana so ataki ero ndio pema na koti bongo na assassin na kotaki mama wana nazo kende okama ka po excès de masolo quand tu te lèves sur mbala ngam na vie quand nazo ke mwana bateleka mingi te kuta conseiller na masolo kito ye ba vie yo bolole ko tamba di sume kanginga ko kufa yo bolole ye bi technique en vivre te na pesa ba piste aux ala muto non et puis tous les schémas nga votre inspiration et ça par rapport à quoi vous lisez beaucoup la pesa ba schéma et ça na bête makamba lola kaya awa autant trop c'est quand de lobby OK. Dieu est bon. Il fait grâce à qui il fait. Wow. Et c'est encore mon toye baka. Là c'est vrai. Basi nanga linga yo ko ina yo te pe ko o nyo se kutu. Et puis toutes les conditions kutu yo. Ko bimsamo mabete po ba choli yo. Sale lango komisa okana presse ko pesa sengo suka. Ngase mona na se pesa na. Yinanga sepe nanga teme o ko pesa nga valeur ya linginga. Soki mwasi na mwana ba linginga, shebiso ba inga yaya. Atana sa bolole un pisi na yebite ya binoni. Et garde botika na ngome pe nga ba pesa nga valeur ya yaya ye. Où est le man? Tant que d'accord, tu n'as rien pu se garder. Je m'en ai dit que ma camba big, il faut pas tout n'avoir caillé. Yo. Ah, ça quoi ta yo? Ça qui robime, puis tu as ma pécato, ça bon on a pas quoi? La biso, challenger. Ngate ça mon que tu n'as sans, c'est bénéfice c'est ça. Donc bah ça est. Ah moi mon que. Donc papa ça bon maintenant ça quoi ndé ya. Pardon na l'autre que na bouti banga ba bete menga na côté li yo. Pour pousser mbongo, yo bi schéma te.
sakana apesa ba piste et puis yeba ngo soke musala kusala moni patron landi boy kusala te ba futo te OK patron landa muyibi te so moni patron landi muyibi kata musala tika patron bakangela kende muyibi patron ba mikandala nda muyibi compagnie wana longba oh ouais pesa ba piste sérieux non gana ko pesa ba piste ko yeba ndenge vieza et bembo ba kundite ato tuni to munga kali ndala ba telemisa ngo mingi nakosi c'est bembe sana morgue to bazole la pot mais bembo basi ba kundi obunga teli ndala tela lima ba tombola affection bando kita po basi ba ku schéma ya vie ana tester ya vie ko yeba mukili pas je kende ndako balambi to obunga te tera pas balamba so eza propre kengela pe deuxième cas talent je ta fufu o ba soko les oka kasi ko bunga te balamba ke ndise zotika na mai nakosi o balamba to mone kauka bandaka kala et puis tera bana mike somme ko soko talo mwana so yamba mo pa yambo o mona pesa bota mate alinga trésor yo mo sengi ye o yebi schéma te baka na to boko ya chike noko chike tozota onan kasi mwana suka ayebi ngate mazo senga seke balambi te bima no ko senga ta mai te kende tester les danger on a ça ngoko ti kala yebi schéma te tala na yebi tena lo banini na funi le ba document vie otamra wa potamra nande ngana mwana mtala obi na fiso obite okondo tambola ko lela nzela nzende mikumba o mboko eza technique so obi ko saka mamusala moko zo mbongo na ba famille ba tebele ba bonga te ko lukanda kuna cité te okozana ba visiteur chaque jour ndungu otika la polele netinga so bi na zo ma 100 francs futela na opona ka dumi wangi kwa kuna nsele ko ta pembe na sel po koya kotala nga déjà mbongo futa tiki kolambisa pe kolo soto kotondi soko yeseke za affection be sanga matanga te afeti soko na mwende na musika o eza sanga matanga na bonga mapona kolela kala te poko ya kotala nga pona fufu de mbongo tiki na leje sombi se fufu pona ba commune yeso fana yolo limete lemba ngaba matete mokoza ba visiteur panga tana ke ko pesimite suka ndeko nanga saka tika na ko na ko fufu ba ndeko lala ndenge ni ba visiteur na ipso schéma yo so yo kinga na pesa ba pista ko vivre omoni na pesa likamoko kota sukaro suka omoni nzambe alingi biso tu mabe na biso tozoko kokozwa kimia te poto yoka ka koseka batunde bachola biso pesa ka bango matoni excès de yoka batunde ba ochola yo okocha vino mango komiko posa lelo komiko ba kobanga or ngaite nga simba te na kota kana mutu est-ce que na senga na ya te machanga kocha ebeba ebonga yangani na kokisa wonga na sosa simbi te mafu nga on a so vérité te longola ngani est-ce que batutu babonga te bakenda lifelo po babonga te na vie est-ce que batu babonga te basaka na basi na bana babota te batu babota basomba banda kuté bakolisa bana te yeba makamna oloba. Merci beaucoup, Pasteur Jean. Je pense que c'est un grand réel plaisir pour moi. On n'a jamais Congo sans pour autant qu'est-ce que les gens peuvent retenir dans cette émission? Ce que j'ai dit, c'est que tout. Quand Kabela yo moko pa mutu ta betre ba prophétie oyo yebité. Kabela yo nzambe première prophétie yo moko bimisela oyo ezana yo esalela yo. So yo kinga. Deuxième cas, ko kontra na promesse na prophétie te. Na osongela. Kebana ba yawe na ba ko rat ku pese na mona mutu apesa muninga confiance espoir. Era nga sali kama sa na poto kuna sala accident ku akufi. Yonda ko maloba fina ngai baby fina baby ko mutakufa na ka promesse memo poto. Tanu ngo zo train nzambe de fa batu ka sala o mabe faux enseignement. Na otiko loba loko jamais. Na kotambala na komba mutu te teke na komi na age atana tamboli partout na kobunga te. Chaque simité ngamo ko seke na sala linga mabe. Na ba no vérité. Bomba yo salela yo zala na yo. Ya ngonde base suka. Merci beaucoup, Pasteur John. Merci pour la disposition. Moi, je vais dédicacer Zalia. Je vais dédicacer Zalia. Je vais dédicacer Zalia. Je vais dédicacer chaîne Abisso. Afrique Langue TV. Afrique Langue TV. Aïdor TV, vous s'abonnez massivement. Merci. Je vais vous dire que Djoubek, Djobourkouna, Azaba, Awa, base. Et puis, tu as été famille, tu as la bongité. Tu as pêché, félicité, boutique à Moutou. Tout le monde m'a commandé partout. Je suis mon Ndinzali, tu as été mon Ndinzali, tu as été mon Ndinzali, tu as été mon Ndinzali. Mutuna ba foyeba vie courage allez là bien tout fort Eric Manzak yangande Marco Loco mobile ya blessing na Irlande
papa nange Manuel Miyuna na Ohio wumela na États-Unis mikolo za na Congo ba bon séjour na Brazza zamba pambola na pesi mbote na yemoko lisusu maman Stéphanie sans oublier Cookie Stone le grand champion na Autriche base na pesi mbote na yemoko Serge Leboa oya Toulouse pambote belé numéro nanga plus 243 84 75 18 112 na pesi mbote na cameraman na sima yemoko Richard Tessa le grand réalisateur Richard base côté oumé na milili batika yo na staff tout là peut-être na 15e mériawa base na Sanzete bobozo 129 vraiment on est ensemble dans les labinets tout fort petit nanga na singalula oumela. Merci beaucoup, Pasteur John. Vraiment, c'était un grand réel plaisir pour moi de lui avoir notre émission. Merci comme ça à Richard Tessa derrière la caméra. Merci à tout les Brésiliens. Vraiment, nous sommes encore une fois à Kinshasa. Déjà le 14, le 11. Nous avons un Johannesburg, héritier Watanabe pour un concert le 11. Nakatia Hilton Hotel, nous allons et puis le 14. Nous avons un Igebi affilé, nous avons un sous Nakatia Johannesburg et puis le 15 Nakatia Cape Town, Nakatia le boss colonel Eddie Mwamba, merci à vous. Merci beaucoup les Brésiliens, boss Poisson Kassereka, Tabet du désert. Eric Tela, le patron, pourquoi pas aussi. Berli Vengamante, les réalisateurs les plus frais. Moi je vous dis baba, laissez-moi vous retrouver tous au prochain numéro d'ici là. Portez-vous bien, allez, à toutes.